Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreuses à nous suivre de partout dans le monde à travers votre site que vous aimez bien, c'est L News TV de elle-même, Christelle Rose Mamliranim de la presse congolaise de Balobi, la parisienne na biso. Donc, Babi, bonne arrivée à toi, ma soeur. Merci à Air Max, notre caméraman. Merci aussi à Gaulois Mayala. Merci à vous tous qui nous suivez à un net moment. Merci à Papi Michopo, merci à Rocard Miessi, merci à toutes mes partenaires, Esdras Lukanou, merci. Merci aussi à celui qu'on appelle leader, leader Ferré. Donc, merci na yo. Lelo, tu es sujet très important, ezoleka. Awa na Kinshasa, donc, epesi buzz makasi, sujet à notre sœur Gladys, avec sa rivale, comme on peut le dire, Michel, avec son nom Mike. Donc, Zabongo. Tony, Tony, pas Mike, s'il vous plaît, Tony, nde intéressé biso pe ba journaliste, intéressé pe ba nyonso ba wanda biso de partout dans le monde. Tolobela nanu sujet wana, na débattre ngo nga mon côté parce que déjà nayebi que ba bandeko na ngai bayebi histoire wana très bien, bayebi histoire wana très bien. Tolingi tozwa avis na bango par rapport ya lisolo wana. Na baye nyonso bayebi lisolo wana te, bokodécouvrir yango kaka na kati ya CL News TV de Christelle Mamou. Bonjour Magali. Bonjour Vanessa Mamou. Moussao. Moussa. Bonjour Vanessa Moussao. Bonjour na bato nyonso balinga CL, hein? CL News. CL News de Christelle Mamou, la parisienne. Boni poto kuna ba mikolo neige ezokwela ba ndako ezozipa mituka. Voilà. Ok, bonjour Flore Makinis. Bonjour Vanessa Moussa, mwana moluba, tozwi pouvoir. Eh, tozwi pouvoir boye kaka. Bonjour aussi. Bonjour aussi à Christelle Mamou, Christelle Mamou depuis quelque part, en tout cas des gros bisous à toi. Et puis bon année à fan, nous balinga Flore Makinisi. Sélection de la presse mobile, en tout cas des gros bisous à vous. Oui, bonjour à Display. Ouais, c'est Display Image. Avec un ministre des Rankines. Ouais, on est makambo. Merci beaucoup vraiment. C'est peu les ala Naza a na loba. Na koloba vraiment. Encore za kati ya basi, faut za makasi. Na koloba. Lelo. Bonjour ma chérie. Bonjour. Bonne santé. Ouais, ça va. Yoko s'est présenté, non? Ouais, c'est Maylor Massamba. Oui. Ouais, donc jambe gauche. Jambe gauche. Bonjour Bibiane. Bonjour, bonjour. Bonne santé. Oui, ça va, je vais bien, merci. Ok, les nous te débattre un sujet très important oyo le Kanakin ndenge basi bazo se comporter ndenge lisolo tolandaki que moi si mbanda bengi mbanda na ndako abetier à mort. Pona yo Magali Kongolo déjà banda lisolongo ozwaki yango ndeni ntango mona na ba réseaux sociaux. Il y a un problème. Nakosimba micro no moke. Pas de problème. D'accord. La première des choses, faut toyeba. Qu'est-ce qui s'est passé? Faut to réfléchir lokola mikolo na bato batanga. Comprendre? La première des choses, la question que moi je me pose. Comment est-ce que la Gladys, la soi-disant Gladys, elle a quitté de chez elle pour se retrouver dans ndako ya soi-disant banda? Et de deux, alors ba ke ba benga ki ba komela ki na Facebook. Soi-disant la femme ya monsieur soki Michel soki nani na habité nde muta komela ki ba message. Michel c'est la femme. Ah Michel c'est la femme, elle s'appelle Michel. Ah donc moi donc ndeko moi si ya Tony a komela ki ba message pour dire que ya kana ndako eza Tony, c'est quoi, elle s'est fait passer pour Tony. Qu'est-ce qui prouve que c'était Michel qui avait écrit le message? C'est ça la deuxième question. Et puis il faut zamayelet. Yo Glady. Oyoka soni te neti nga Magali na olinga te. Na olinga te loka bongo comme à la TV. Tu sais pourquoi na olinga te loka bongo comme à la TV? Parce que une fois eloko wana ekomi na TV, to milobela ke mwana na Michel nani Glady na na likala mobali mo ba vivana na kina. T'as pas honte mademoiselle? T'as pas honte? Yo ba TV que voilà nakana mobali moko boye. Ah ben moi si na beti nga tiki nga mutakala moza moi sa soni. Ça c'est la première. Ayepe mutakala. Eh. Makamba soni bi bato ba beto ba si bilamba. Peut-être qu'Azaïne pe moyiba ke no yiba na ndoka ba ba ça. Qu'est-ce qui prouve qu'abima na mobali On wa? l'avait appelé, nde to- On l'avait appelé mais il faut commencer par so ezaki mamba solo alinga le na TVT. Elle est commencé par aller na justice, afundi na justice, justice wana ememi bango, ebandi kolandela. Il faut bandolandela baappel yebi te ke bacompte lokuta ekoma. Qu'est-ce qui prouve que babengaki yo na bango? Babengaki ye. Qu'est-ce qui prouve? Qu'est-ce qui prouve pour dire que non, c'est une, excusez-moi, mais c'est une petite soit luka mbongo ne, soit luka mbongo ne, luka on nde mosusu, il faut pas mélanger les choses quand même. Merci Magali Kongolo. Flore Makinisi, yo bakiseli par rapport à Ah, balesanga bakisani kani makala oti oloba na bakisa moke. Donc ozwi message, appel moko boye ya moto oyebi te, epuis okomi place wana, ebandi kobenga yo, ebandi bandi kobeta yo, puis bandi kokata bilamba. Il faut ozala liboma. Liboma sunde. Il faut ozala liboma, yango maboko yango bakata oyo to ndenge nini? Po moto lokwanga obetanga te, topotana. Si réellement la fille ayebi que non, aza na raison. Moi je me pose, yango fi yango kata na ye maboko encore, omoni moyibi so bakangi ata oyebi 100 francs, elembisaka maboko comme soko bakati, pour dire que c'est une voleuse. C'est une voleuse. Azokosa na miso akotala pa mama. Omoni likambo oyo, Vanessa, omoni likambo oyo nazoyaka nga, omoni nga mpo ezaka émission te, eza mokuse. Fleur yo nazoyi mpenza ntango nazwi na bandoza baaudio nyonso, nasangisi babango bapièce de besoin, soki besoin, hein, besoin, nakangisi, natali, nayo comprendre que la fille, c'est une menteuse. Comment ça? Elle a menti. Obimi na mobala bato, soit disant bakomelaki yo na message, mais bokende noko par bocommence par kofunda. Akofunda, oui. Koleka nango na TV te, oza besoin osala. Yaki yango epa na ye moko te. Nabi yango nakamwa. Et puis eloko Michel wana azoganye bino, pourquoi boye tala yango osalisa bai mpona okosa? Il faut za moto osala théâtre, il faut sala théâtre mpo oyeba okosa, mpo so osala théâtre te, oyeba okosa te. Comprendre, bazosala bascénario, mais bayeba okomisa ngo ntina suka te. Finalité lisolo na bino ya bobete eza nini? Ezanga finalité, edenda. Moi je dirais, si c'est vrai, je peux pas dire aussi que Gladio wana akosi à 100%. Peut-être kando bima ya mobali, mais so oza na besoin ozwa mobali wana akoma mobali na yo moko personnel, parce que apparemment la fille, elle veut maintenant que mobali wana Tony akoma mobali nde ya ye. Donc nakosa ya mwasi oyo, makambo ekoza mpe ye moto ayaki na ndeko neti baobete bakota bilamba mpe. Qu'est-ce qui prouve que famille ya mwasi oyo moto bando filme? Eza famille ya fille wana Gladi te moto bando filme. E toa babasi na ndenge bakini nde toa boye, toyebi keno mwasi so mobali ayaka, autaka poto, ayaka so abengi okeno yo moko te. Bakenda yo moko, toyebi ke bokelia ntaba, bokesa divers, fo tika mpe camarade no na mweli omona motu ke jo nanga mauta epoto, ayaka asombela ye biso ntaba, asombela biso damas, tobayaki, tomelaki. De fo na ye nona bamasa. Ata na etumbelo baliboso, première rencontre bayaka na yoka na kati yo te, première rencontre bayaka na camarade, mais soki comme déjà bambala ebele mobala ayaka, oya so na camarade te, oya so na camarade te. Wana kote wana nakoteli Gladys, première fois nde bayaka na camarade. Eloko moko bozo comprendre eza nini? Moye biso bafia kini, eza fi moko ta kini, azalaka na likangu ne mwaka na poto, aye kini, aoya première fois na ye, nga moko na bade te. Eh, biso kini bafia kini, tolinga carton toma nga mpe na radio mwa auta poto aka na mike, parce que toyebi ke mibali ya poto bakota bango faillite, bayaso mbongo te. Sikoyo so ozwi mobali nomo ya poto ana balare na ye, azoya odepense e yo lingo oya yo moko. Première fois nde ogere, mais soki ekomi plusieurs fois, yaka. Fleur, tika na yo mwa mwasi wana, toke mokuse. Ayaki mutakala. Emonakebabandi yango kala te, ya relation kala te na mobali wana, ya relation eza yango ya mikolo. Donc ce qui veut dire, babenga ngo nini balingala, akokaki koya ye moko bongo te. C'est quelque chose, ou soit na Tony, na Michel, na Gladi, bango tout baocréer buzz na bango, buzoba, baolinga bakosa biso na kati. Na complété place Magala alobi, ya buzz baloba na pembe eza mosa. Pour moi eza buzz. Pourquoi? Parce que baye mama osala po nga neti mbanda olobi boye, neti yo mpena Vanessa boye, mwasi moko ata abengaki oye place ye aza, abanda oloba: "Vanessa, kata bilambo kati, Vanessa, kata soutien kati, Vanessa, kata caleçon." Nga na okata te, Vanessa, nga na okata te, tokotana ene elongola nga mwasi ko place yeke, eza buzz yango wana. Ekomi buzz mpo na nga, eza buzz mpo na nga, vraiment eza buzz, Gladys. Babeti yo, baséquestre soki 3 jours, soki 12 jours, nde babaki aleki na TV, obandi omoni. C'est moi qu'on a violé. Merci tokozongela bino. Display oyebi lisolo wana. Très bien, très bien. Nayaki nayebi mpenza lisolo yango bien ya bien. Nalandaki yango mwa mingi mingi. Nameka kolandela landela yango. Omoni eloko ebomi bapesa biso ya kina bapesa mokate ya nzala. Na ndeni susu. C'est-à-dire ya nzala, c'est-à-dire ndeti nga na ndenge faute yo babengo mbala moko. Franchement, franchement, franchement. To réfléchir pe pe wana. Moni petit nalandi bango mbale na mwa vidéo. Makoto akata teni ya pesha pena kati te ntanga kati te ayaki bana bolumbu mba moko seke ayaki mobimba comprendre? Ayaki mobimba po yebi ke epa mobali na ye non? Mobali ngo ndenge nini ya mbala moko ya uta po mobali no po ya bongo esengani esengelo ta mabele ya fiango eza mabele pena gledi mabele nde eza mabele ya fille mo asala kala donc akoya sa soutien te. Il faut alata soutien mais faut moi que non aye azalaki deya na soutien te mutaka pour dire que non et abuse. Eh, on passe pas toleka likolo ya biloko ya salite wana te. Bavandisa ministre ya genre et famille te oyo alobi ya bolongo ba boye. Sikoyo ya mabe ezaka que yo bakangi yo bongo obimi ofundi te. C'est ça le problème. Comprends? La justice, boss. Eh, bameka na kosamba samba na bango mbale. Parce que pour nga pena franchement na fia question à sololité. À sololité display en tant que mobali, tant que mobali mwasi na yo. Azui téléphone na yo exemple soki ezalaki de vrai bongo azui téléphone na yo po abenga mbanda à se faire passer neti yo mais eza yo te po na yo o réagir ndenge nini ke copine na yo mo bozalaka ne na bakine parce que mibali ebele ya poto hein makambo ya poto mais Magali Malembe hein mobali mwasi na yo ya ndako azui portable na yo po harceler peut-être copine na yo po na yo ozango ndenge nini. En tout cas franchement tu sais la confiance n'exclut pas le contrôle hein? Tu peux aussi contrôler la personne olingaka mais ba genre déjà mwasi ndenge pe la fille que Michel hein ndenge jouer pe bongo pour moi la moni pas jouer pe fort alekisi pe moi dose akoka ko silika akoka ko sala main ya ko filmer ndenge ne mwasi pona mobali OK mbala ko kufa ne pe lobi comprendre alors tu sais comment est-ce que ba tana bongo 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 c'est pas aussi bien mais pona nga na moni ba créer ka base mob ya komela bango tanga matangama o a signer ka kati teni atikali bolumbu po pesha pena eh mbala mo tacle ko na tala ngo nga mona tabi mono takala o la vie ya Gladi wana est-ce que la vie ba mesana okata bilamba te po fi musu ba ba expérience okata bilamba ya nzela eh yo tambolaka parce ba 19h ke ba bon marché ke ba victoire ke ba ville wana ke te kota ba tu ba tete là ba fi ba mopono ba na expérience okata elamba mutu mabele ekita tiawa aotambola de sa soutien pour dire que ezalaki kambo ezalaki da babongisaki yango très bien tokato elamba okata elamba eh mutu aoya libele molemo mwa mwasi mabe mbe atambola sans soutien oh linga te mais mpo na yo eza baaventure te ya baaventure ya théâtre ya théâtre ya savoir se savoir obeta bongo théâtre théâtre tu sais balaki bon nga natali ba vidéo mwa ndambo ndambo wana natali oyo ya fie na bisie oh je demande pardon seulement limbisanga na limbisa yo likambo osali mutu oyo afilme amonani te mutu oyo afilme amonani te hein ya buzz ya théâtre ya théâtre. Ok, ma chérie, yo basani par rapport nango. Bon, pour nanga la fille à question oyo akataki ba bilamba na. Yo moi to se respectaka. Quel que soit le problème ngo eza na niveau ni okokata bilamba bon. Mais ba obligé akata bilamba non? Non. Ata ba obligé yo, yo koko boya osala oluka moi force moi boye. Po obomba omipesa valeur quoi. Opesa sa kuluna, so pesa na okata yo. Non, wana siko akuluna te. A muninga no mwasi. Il faut taper terre moi sanga ba ka téléspectateur. Nga pona nga la fille nga mwasi azatemi boye. Pardon, atemi boye. Ati kiyota mkuse na polo. Na polo. Longwa bilamba. Bou. Alenga pe na longoli. Alenga pe na longoli. Au moins que la fille donc aza fille moko aza na dignité te. Oza na kati ya ndako ya moto. Ata naza na kati. Imagine que eza na non, yoka. Te. Ou soit ayaki koyiba na ndako wana. Te, yoka. Ou soit eza ba jeune ba bazaki. Mais la femme eza buzz. Non, yoka. Ou soit ya ba buzz ye na ye soki comme Mutu asimbeli yo mbeli te. Asimbeli yo ta bino longwa bilamba. Oyoka te, mutu asimbeli yo mbeli te te. Ye aza ye moko. Ye aza ye moko. Ana kati ya ndaku ya batu. Mukolo ndaku wana, y a une fille à côté. Nga na olinga to créer bitumba, to bunda comme ça Toswana. Toswana. Bibiane à vous. Bibiane. Te, yoka, merci, merci. Non, idée na ngai eza boye. Na ina bebisa eloko te, non, na défendre eloko te. Omoni na odefa babi eh, mokonzi ya mboka aliaka nyama litoi moko te. Ozoyoka bino bolie non. Yoka problème eza nini? Problème eza nini? Bino bozokufela kaka Gladys fala se défendre, on se défendre ndenge nini? Gladys aza place moko aza coffret. Eza na fille oyo aza pembeni oyo abandaki koyebisa elongola kaka te oyebi te azalaka boxe azalaka kobeta o mabe. Ya na fille mosusu aza na fille mosusu oyo azofilme on ne sait pas tomonaki ye te soki aza garçon to aza nani mwasi. Ozomona tomoni moto azofilme mais toyebi te soki aza mwasi soki aza mobali. Le problème est que après ça nga nalandaki ba conversation ba conversation ya Michel. Ozoyoka Michel ye aza na ba compte à rendre na ye kuna na Belgique na batu na ye par rapport ya makambo na bango. Ozoyoka entre temps Gladys après ça abengaki Michel aseskizaki. Ozomona pourquoi aseskizaki? Nga bokofre ngai quelque part. Bosali nga makambo bongo bolongoli nga lelo azozwa courage ya kofinga Michel wana okotela Michel te na mwasi eloko Michel asali naza contre yango. Mais lelo Gladys azofinga Michel. Entre temps Michel abimisa ba voice ya Gladys oyo après 4 jours ya scène. Asengi Gladys, asengi Michel pardon. Moni ngai tangu nayokaki, tangu namonaki ba vidéo, tangu namonaki ba photo na ba vidéo, j'étais contre Michel, même sur Facebook na fingaki Michel wana. Na page na ye ya Facebook na kotaki ya Tony na fingi bango na lobelo ko bosali boza bandoki obala ndoki osala makambo ebele oza mabe. Qui a publié? Michel alobi ke atangi ba kombo moko boye ya ba fille moko boye ba fille wana kuta koti sumba mama ba sai sai kutu ba bilo mo be donc eza po mona ke eza ba cuisine interne na bango. Zomona eza ba cuisine interne na bango. Moi c'est que eloko esanga pasi oyo lelo Gladys azoza courage ya koleka ka aloba makambo mosusu aussi longtemps que moninga so kanginga lelo betinga ata na moni elongi na ote non ke déposer plainte na ngai. Voilà. Contre inconnu. Nayebi moto a attaqué ngai te. Parce que à ce moment-là, Michel, ya lobi ke, ya lobi ke, oui. Yoka, tolobe loko moko. Non, tozala ba réaliste, tozala ba réaliste. Na tangu au moment où la fille abimai na ndaku wana. Moi, si on a bien foutu les taxis, a libéré à Kei. Parce que Gladys a zonga la téléphone na ye. Ya lobi ke ba panzi téléphone. Prévenu ka zonga la téléphone après 4 jours atindele moi soit na voice. So ba panzi téléphone au perdre contact tout. Zomona. A perdre contact to sala analyse. To sala tête to sala analyse. Zomona. Au perdre contact tout. Non benga le sous te. Non. Mais tant nga na bima wana na yebika na minute na tiki moi soit na mobile ni na kati ndaku na kende na la police. C'est ça. Et puis faut na perdre Dans la place nga na ko bima ta mutakala. Tala eloko basali ngai. Ozomona? Obombi yaya bomba ngai, limbisa ngai. Nga kuta nayoka mami, mami na kanisa ke bayebani donc abeti ser na ye mosinjo. Mais tant tozo landela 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 bayebani te. Na bengo mami na papa nini? Ya na sens te. Eza ba jeune na bango. Ba jeune na bango. Mpona yo eza buzz. Eza buzz. Sikoyo nalingi nayebisa bato bavande baosa buzz. Comment ya bango banani? Soki Tony, Michel, Gladys, botika buzoba. Hein, botika buzoba to mikolo. Et puis boa ba père de famille na ba mère de famille. Makambo bibia na osolo bawa. Ba panzo téléphone. J'en déduis que soit ba panzo téléphone place bando betelo obosa na téléphone na sim na makambo nyonso okende maboko pamba. Okende kozwa numéro na bango wapi po okende kobenga susu osenga pardon. Babeti yo obimi na ndaku, qu'est-ce qui te manque? Bakati obema siko mutakala. Obimi oke kuna ata après 4 jours nde oyo koluka Adams Luzolo pa malnani oyo ministre de justice. Ose émission. Na bandeko Eliezer pe. Akoti ndeko Eliezer azwaka te bizwazwa. Donc yo nde oza na ta fumi asumbi na ye na ndako fo bapesa ndeko Eliezer. Je m'excuse aza député na lobby, naza na cachot te botika napesa point de vue na nga. Tala de République démocratique du Congo. Eh ya loba na batu ata mai na monoko te ndeko Eliezer. Alors ba loba komba mutu mutu bosa mabe. Je suis libre de dire ce que je veux. Alors ndeko Eliezer. Bandeko Eliezer, ba Adams bazwaka te. Donc il suffit bamonaka eloko moko ezanga ntina. Attends, un journaliste, c'est quelqu'un qui analyse les faits. On peut pas recevoir quelqu'un neti nga boye, nakozwa jamais micro na ngai, nake evandisa mwana wana soki Gladi na ndotune, parce que makambo nga na otuna ye na obimisa ezoba na seconde otanga, tocomprendre kaokosa, azwa kutan wana te. Totangela bajournalisme aussi na suka te, mais on est quand même des intellectuels, toyebi comment est-ce que parler avec des gens. Moi, tu peux te mettre devant moi, na poser ba question moko ya makasi, yo moko heure ozonga, ata okosa mere, okende omei mpe mopangusi motoki, okomaki keno fio oyo acomprendre que nazo comprendre baje na ye. Et en plus, mwasi wana, fio wana, totali mabele na ye, excusez-moi le terme, totali mabele na ye ya télévision, mabele na eza ti awa. Voilà, mabele ya bongo, mabele ya bongo, mabele manzombo. Et puis je sais que nos téléspectateurs oyo bande kocomprendre histoire oyo te, na sur na analyse oyo tozosala oyo, bato na minute oyo bafungoli misu, bakomi comprendre que non, ezalaki théâtre. Moi, Vanessa, Display, Bibiane, mama na ngai, nabosaki kombo Flore, mwasi na mabele eti awa na Kinshasa, oza ujana te, okotambola mabele polele te, mais la fille déjà na azala caleçon. Ah. Pour voir que la fille, elle a la fa, tu as la fille. Intention ya kozwa deux carton ya Heineken balakaki. Ah, et pas mobali, n'importe quoi. C'est l'homme qui l'a vendu. Bon, ok, c'est du n'importe quoi déjà. De un, c'est du n'importe quoi. Et puis, il y a une intention nini. Donc, ça veut dire, il y a théâtre, moi, bavandi, bakangisi, ba fait. Oh, kuna, ba babi ya koya to so longwa bien. Tala, toi basi. Teka ngane na boye. Mwasi okuta babisaka kata bilamba ta mwasi ngo moke awa na banda na obeta olakasa ndako na baleki nono olakisa noke soki si fonga na bima na longo bilamba se bobeta nzeta liboka na okwea kao, mais eza mpena keno oyo ayebo na ye so na olongwa to pusani ozwi na moko. Donc Vanessa, moi, tout ce que je peux dire au monde, tout ce que moi je peux dire au monde, il faut pas prendre tout ce qu'on dit à la télé pour de l'argent comptant. Moto aye ayebi so likambo mama moko bokomi okoma bilamba. Je suis Gladys, qu'est-ce qu'elle a fait? On l'a fait quoi? On n'est pas des idiots, on n'est pas on sait comprendre, on sait voir les choses. C'est faux et archi faux. Tout ce qui s'est passé est un théâtre. Alors, bon, il y a des mise en scène. Et puis, babongama, bakena aussi na justice. Faut bazala makasi po moto akosambisa bango aza azoba te, moto akosambisa bango aza te, aza yuma, akokenda bango ntina suka. Député kutu, député moko akangi na ye foto, atie na Facebook, mama député wana mpe. Ah oui, merci, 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 merci. Merci Magali Kongolo, merci Bibiane. Ah, merci. Ok. Kande ya makasi. Kande eza makasi, eza babuzz mpo na bino, mais vérité vraiment. Eh, merci. Nde eza boye, eza pasi vraiment, parce que eza vraiment pasi. Soki eza ya solo, eza vraiment pasi, parce que aza moninga na biso mwasi, hein. Il faut le dire, aza moninga na biso mwasi, tozalaka mpe na bacontact ya bato bainvita biso na poto, abengi ya biso: "Chéri, je viens à Kino mpo bite namona ye." Omoni, okie, bapiége yo, babeti yo. En quelque sorte, c'est notre sœur, oui. So eza buzz wana asali mabe, parce que buzz na ye abimisi yango. Olingaka na boya na oboya te, mais soki nakoba kolingo oyelanga baventure na oselo mama omoninga. Yo yebi kanda nini mibali ya poto bazala nango mpo na bino, surtout bachroniqueuse na bachroniqueur, boyebi te. Limbisa yo, nani aloba mibali ya poto nyonso bazalaka bacélibataire? Yango bino tu boboma bala nzela moko. Ena tuna likambo, Vanessa, bolimbisaka Magali Kongo, mibali tu na poto so babengaka je suis célibataire, nali na divorce na mwasi nanga, basi bango bazalaka baimpoli. Après omona alobi na statut, et puis omona alobi na statut, azwi foto moko bakangi maputa, batie oyo bakenda ye feti, omona foto moko na statut na bana mbeto. Sikoyo bana yango mpona ndimi na poto, yoka aolela. Et puis ndenge nayebi na poto, soki mwasi na mobali basali divorce, batikela mobali mobala te, mais mobali nayebi soki na divorce, momona kuna foto na bana kwa. Mpona kuna bana baolela. Bana babe tosomi nasombela bango tablette. Bajeune na bino wana tosi tocomprendre. Tosi tocomprendre bajeune na bino bafiakini bacomprendre bino olingi olia mbongo. Soki akini alia mbongo bateki bafiakini bakabe non. Tolia bino mbongo mpo oloba vérité te. Soki olobi vérité kenda na mwasi na nga na ndako tovivre. Nako accepte na ngai yo. Mais soki okosaka wa célibataire bakete olia mbongo. Eza bongo nakosi. Okosi te maman. Te en tout cas franchement ah, ngai Gladys so rabiso botika GA. Omoni moi aventure. Bovanisi te les deux côtés théâtre. Comprendre? Omoni tala na koso te. Kulu na kuta kangyo na butu na molili amenanso moke funa la police. O akimi. Je comprends mais o kutu ba kangyo omoni esika ba kangyo 2 jours na ndako wana et puis tu sors pour keina yo. Osengisi la personne pas. Putain. Oh théâtre Tony. Nde bokatengaka forme ebongo. Ndenge na obima lopango na benga police. Comprenez-nous. Soda. Zela. Eloko suka na yoka. Eloko suka na na Gladys. Balobi na Gladys. Balobi souple toyokana. Balobi na Gladys ye moko fia na bila allez longwa bilamba. Il faut mon expérience à Gladys. À 4 ans chaud. J'ai vu comme pecho allons là bien. Ça libéré so wou yanga hey. Kata kuna akati bo peta équipe na capitale nyonso polele na province monani. En tout cas sexy hein. Et là Gladys, zo numéro na ngai. Ata kutu buzz yango mpe olingi osala naloba na ata mwa mokie buzz yango batalaka mpe nzoto yango osala buzz mabele ti awa mama mpo nini komisambusa makasi boye donc ondimi na yo mpena okati no bilamba mpo bato bamonake mabele no eza awa buzz no eza bien te nasepeli na buzz na yo te donc osali eloko moko epesi nga mpasi yoka mama Bibiane. Non. Fais plus bon nous élection. To fou la on avons élection. Non, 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 non. Je vous comprends. Pour Nangaï, étant que moi si, je condamne Michel du fait que Azui caméra a filmé Muninga. Ozomona. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Pardon Bibiane, c'est le même avis que toi. Mais c'est quoi ceux qui pas publié qui est solo ok mais non nga nalobeli kopublier te kofilmer nga azobela kofilmer bon kopublier là ce n'est pas notre problème biso tozolobela déjà fait oyo déjà c'est salami ozomona on est en train de faire l'analyse tozala pour te toa contre te tozala au centre tu vois toza au centre. Le problème est que nga na condamné Michel parce que a filmaki moninga ngai na condamné Gladys du fait que ofingi fiwana lesbienne a doité ngai a fininga mabele a alingaki to coucher na ye et tout mutasali yo makamba bongo obimi hein obimi non yoka te obimi o déposer plainte nulle part et puis lelo nazoyoka bazoyebisa biso que bazolinga basala soki eza nini oyo olobi wana soki point de presse pona nini Gladys tozala bato nakobanga nini na kati ya ti Brazzaville oyo eza mboka na nga nayebani na ba policier hein nakena expliquer ata so nazongi na ndako na expliquer mutu mona ndako na biso ta nauti place moko mutu asali nge asali yango awa après wana abiaki akendaki Brazzaville pona koluka oluka nini voilà oluka nini donc tu as mal fait hein donc côté wana bomaka moto botika Michel avanda yo pe vanda na yo sala cop mususu sala lo mususu esila merci YouTube yango monde ba deux mais journaliste vraiment za mayele akozo akotemisa jamais makona ke point de presse buzoba. Okay. Parce que on est là, Bouzoba. Merci Magali Kongolo. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre mission d'aujourd'hui. Bambote ezate na moni kanda eza makasi. Opesa mbote te. Mbote. Bon, bato mpe na nga somo tabwaka na poto. OK, merci Flore. C'est la de la presse Mobimba. Bonjour. Et na bossa section de la presse Mobimba. Benji Benji. Et puis merveille. Malika Manyango Moura de la presse, Flore Makinisi. Merveille Mapouye, caméraman patron. Et Rolls aussi. Bambote. Ok, bambote. Nabandi na trop d'avance. Babi te, en tout cas mbote mingi te napesi. Napesa mbote on sait jamais. Napesi trop d'avance, Rolls Kabengele trop d'avance, Papa Confort et napesi Junior Mwanza ya kati la Pulga, sans oublier napesi Chancelvi Suga Babi Lokolo Pete. Napesi DGK la légende de Paris, toujours la légende de Paris, super mec Nathan. Naloba Sunin, naloba ni, naloba ni. Gladys Yorangai. Ndoko kati teni kata kaka. Zo comprendre? Balia kaka. Balia. Balia kaka. Napesi ba mbote na nga. La reine Nada. Kwa sala ke lelo la jambe gauche azala nde naza lelo, donc ba bisous, femme mariée, mère de 2 enfants, ba bisous ebele siko zali la reine Nada, ba bisous. Sans oublier Rolls Kabengele, donc Papa Confort. Sans oublier Chancelvi Sugar, moi ça pembe. Donc Christian bambote na yo, super mec bambote belé, donc nalingi bino nyonso kaka bambote Bernice, donc bambote na bino, ba bisous na maman na nga, maman Patience, donc c'est ça quoi. Na suki wana. Do suka ya po do pesa nga micro. Merci, merci beaucoup. Merci na ba chers internautes nyonso tout. Donc merci na bino surtout bozalaki wana mpona kolanda biso. Napesi bambote na ngai na Gladys, Michel Tony. Nani? Te, napesa ba mbote te. Te, napesa ba mbote te. Napesi mbote na, na famille na nga tout, famille Bola, na mon beau-frère, Babi de King, la dit Esobe. Kaka na sepeli vie po osala nga ba bien makasi. En tout cas un grand merci à toi Chico Bola, Nancy Bola, na bosani yo te, Jessie la ndona ndo. Babi Jessie la ndona ndo mobala mwasi moko, Maman Morgan, un grand merci à toi Rodrigue Mokili, bino tout, bino tout bolinga ngai, na bosani yo te Merveille Mampuya. Caméraman patron, donc Babi mtasala yango bien. Babi Lasconi Mawete. Bapesaka mbote. Bapesaka, on ne sait jamais. Oui, merci. Comprenez-nous, émotion Zaki vraiment très fort. Engambe Mwanza, mon général Mbote na. Ok. Merci parce que monsieur Zalaki très fort, très fort. Donc merci, comprenez-nous parce que Bazaki vraiment fâché. Ah ok. Mamouche. Bapoto tindelenga esalenga ka bien makasi, tala kaka babi, bango bandolo baka bongo ya no pesa ba ba réponse, babi wana ba réponse, babi yo nde solution Mamudelix mwasa mobali moko, papa longonya basala ka bongo. Merci. Merci, bakenda kaka nga toza nanu. On est là, Tosana Bino. Merci à Christelle Rose Babi, la parisienne. Donc, merci Nayo. Merci à Papi Nzola, Miss Babi Moté, maman. Mais salut bien. Ok, merci à Roca Miss, le mineur garçon de Milouza. Mais oui, Papi Nzola Messo. Donc, merci Nayo. Merci à Roca Miss, le mineur garçon de Milouza. Merci à Esdras Lukan Babi, mon ami privé, Esdras Lukan Babi na Belgique. Merci Nayo, merci à leader Ferry Babi, leader Nabango. Merci à Célé Dubois, merci à mon vieux Adi Chimongombe Poto na Poto. Merci Nayo, merci na Baino Sobazake Belé. Pour na kolanda biso, na émission na bino bolingaka mingi. Merci à Daniel, merci à toi, merci à Rock, Christian Rolls. Christian, super mec, merci. Chancel, ma chérie, mouah, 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 de gros bisous à toi, Chancel. Merci à Air Max, merci à Gola Mayala, merci à vous tous. On se retrouve à la prochaine numéro de cette émission. Bye bye.